Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Bongo ye Manuti alinganga, ayeba teke na ala mwasi ya Jean-Marc. Est ce que ando ayoka teke na boka Jean-Marc Abunda? Mpo ani alinga aboyanga ke réputation Karine, bakota ndumba mwa mwasi na misie mwasi ya Jean, mpo ani ayaka na réputation nanga mabe, eza na bato baappréciaka nga. Alingaka ota ntango bozalaka ou quoi? Alinganga na Jean-Marc, nga na Jean-Marc tozoyokana te. Ye alinganga, ouais, alinganga na Jean-Marc. En plus kutu naboya ye même kobima na ye, napesaki bien te. Ntina ndenge naye kozwa baproblème na Jean-Marc, ye alingaka nga kaka. Ere kutu aye koyoka na ye soki nga na Jean-Marc toza na baproblème grave, afuta billet, ayeki ni tour ya suku, auti ozonga poto, ayaki mpona bamwana. Et puis ke lokola na Jean-Marc toanda oyokana te, nde nabimaki na nga na ye, nde nalingaki ye. Mais avant wana, ere naki na Jean-Marc, natikala olingi te, parce que ntina alai na Jean-Marc, yaye na mibali balingaka nga kaka, mais nalingaka te mpona yebike nayebi na mwana bato aconsidéraka nga mpe naconsidéraka ye. Donc voilà, ya fotanga te. Donc mpona balobaki ye, omoni yango berkisa mosu, omoni yango mpona réputation, mais eya na mibali kaka lokola ye mpe bamona te aza na manu babebani lelo, mpo soki tobebani te na oloba te, naza esu na ye te, na obomba te, na wape ya Karine Mokonzi célibataire. Mais peut-être mibali mosusu, peut-être oza na bango ya bakuzwa alo bamusicien, bajoueur, mais ntango baomona, tu vois, comme oyi babili. Baka nanga non, baoloba eloko te, mpo bape na basi na bango baa na nga te. Nga problème na nga eza za na basi na yo, mais orespecte nganga mpe na respecte, point barre. Nga akipa vie ya moninga te. Donc se mobali na yo alingi nga, nga nalingi ye. Soki ayebisi na Karine aka na mwasi, na orespecte mwasi wana, na respecte na ye mobali. Nga je m'en fous na ye. Peut-être oyeba na nga nini, mpo nini tie nga te ka orespecte nga, nazalaka oza na nga bien, nga mpe na bien. Ekoki na mposa te kofandela nga mo, parce nga na ofandela o petit, j'ai pas le temps. Nalamuka ntongo, nake kayu na nga, nake mosala, na Kongo mikili, nabwakibwaki bato na sa moi, nazongi ndako fatigue. Soki Karine nayanga mona oyebi so yaki epa na nga, okoya te, okoya pe te, mpo ata oye na kofungola porte na nga te. Donc ata okangi nga na mobali na ndako na nga, nafuta nga moko wana, eloko oloba na nga te. Omeki, nayebi so okende, toboyani, osalelanga ni. Donc yo moto aza na posa na nga, je crois que yo nde fo lengela intérêt na mpo nga na intérêt te, parce que nga nde naa na kini kaka bajour wana na mana bango baa na poto, mais soki naa na besoin mbongo ndako otinda, naa na besoin nalia bosana, naa na besoin nasa. Donc mpona kolobaki esamba lala, nga na kozwa deya mbongo ndako na courage na nga na barelation na nga na musicien na bima na bango bazangi basi. Bana basi na ndako, bana misi na bima na bango juste eta na Lyon, mingi eza na Lyon na misusu. Wera nayebi mwasi ya Wera te, nayebi te ke JB ti lelo abimaka na Amida. Donc lokwa bana basi na bango, je m'en fous. Donc mpo nga na okipe makambo basi na bango mpe bango mpe problème na bango eza ke na respecte bango, point barre. To se respectani, à la limite esili. Ya faute na nga te, fia ya kobianga faute te, parce que nga malgré nasala babêtise, mais na raisonnaka. Oui, ye moto abandaki nga, et puis ndenge abandaki nga, so alefia mayele ntina nde akoévite ye, il fallaki étonne akomoka. Mais fille namona te na baémission lolenge lolenge, comment azo évite nga? Ndande akoévite mpo na respect manu, mais ye anda comprendre te. Ye na motu na anda okanisa na obanga ye, na obange ndeni ti oza na Paris, nga na tini na obango ke olesanga siko ke bato congolais babosanaka. Soki orespecte ye, wa so respecte ye, akanisi ozobange. Ok, respect na kobanga, c'est deux choses. Na respecte parce que nayebaki nano, nazoyeba te aza nani. Omoni, alobi nanga mwasi ya Manu, namoni mpe ke wi, nasola ye na Manu na minuit, et puis osola ye na mobali nanga na minuit. Donc ndenge ebangisi nga kutu ke mwasi ya Manu akangi nga, ocomprendre, confirme ke ye madame. Ah, mais madame ase respecte te. Yango na ngai nalakise kaka yo oza madame, na olakise ke nga na oto aba makangu, yo nde oyoka soni na mobali. Lokwa ye alobaki ye mwasi ya Manu, asoki esu toloke Manu mobali na ye, amoni bamessage oyo Manu akomelanga, azwa Manu bafanda esu ndako moko. Et puis na information na ye, ata afandi na Manu ndako moko, se Manu aye kini, ata ya ofeli olala, nga na osala wana nko. Et puis nga na okanga kaka na Manu foto moko, tantine obenga ngai tout Karine, pourquoi t'as fait ça? Na olakisa ye, na otiki ete ye lokwa kaka alinga alakisa nga. Non, nateki ngai na osala bêtise plus kili ngai na otia mabele na ngai je nakokanga na foto nakanga na Manu foto aza mpe ya torse nu, ngai mabele polele na ondima nasamba mpo deya nasambwa pwana ngai mona otinda na bouche autorisée po to natia deya na WhatsApp na ngai to na officiel na ngai, bouche autorisée ozwa bote peke botala Manu asambwisi Karine Mokonzi. Baoyeba teke ngambi nasali yango, bango babaka Manu asambwisi Karine Mokonzi. Ngai kosambwa deja nasambwa ye sikoyo, tota mobali oyo olengela aomona sikoyo, aomona motakala mobali nde maomona kaka mabele mobali ne mobali ne torse nu aolia sima bembanga, nakangi foto na nko. Mais maintenant tes parents boso mama na mona ngo to bandeko na parfaitement qu'elle a fait. Franchement, la meuf, vraiment, elle a tada, quoi. Donc elle a vraiment déconné parce que ça ako voilà, yebi ote ako fingoti. Là, on est vraiment d'accord parce que tant que bi mutu obanda ofinga nini ya obanda parti ni parce que oyebi te boa ba camarade te bo. Obanda ofinga nga nde naza sali te, nakolakisa yo ya pasi wana mona banda. Voilà, non, là vraiment déconné, tu vois, à déconner, même mutu na façon ça la vengeance na ye. Peut-être moi personnellement, moi je ferais pas ce que toi t'as fait, mais on n'est pas pareil, tu vois. Donc peut-être toi, c'est ta façon de dire ça la vengeance, mais le problème est que Manu c'est aussi un gars que bon, allez, comment dirais-je, oya kuna na Kini bokutana et tout, bon voilà, peut-être profiter na yo, peut-être soit bo baiser et tout, mais après aye akolingani mosusu parce que c'est un homme qui n'est pas sérieux. Mama, est ce que je ma comprendre nga problème na ngai eza te ke mariage aza sérieux te. Problème na ngai eza ke nabimaka na Manu, omoni? Oui. Donc mpona koloba, même se nga nakangi Manu na mwasi ata na ndumba, nakoloba te ke lokola nabimaka na Manu nabeta ndumba na nayebi force na ye te. So eske oya beti nga to azokisinga moi teke nga zoba. Donc nga soki namoni clair te pa Manu, nga na kozela Manu entre nga na ye. Donc sa Manu baproblème parce que ye nde mobali na ngai, ye moto aotrompe nga. Omoni, nga nayebi ke Manu afandaka na Poto. Est ce que oza sûr nga na motu nano ote raisonne ke à part nga Manu ana mwasi te, malgré alobaki ana fiancé te, aza na mwasi te, aza na chéri te? Nayebi ke afandaka na Kini te. Donc nayebi ke akozanga copine te, mais quand même abengaka nga, ngai nabengaka ye, to se respectanaka, omoni? So amoni likambo abien te, Karine, je ne veux pas ça, na oyoka ye etanke nayebi ke moto na obima na ye, parce que ngai nakomi Karine Mokonzi mpo na Manu te, nde mo mpe Manu akomi mpo na ngai te. Donc lelo ngai natoki okabwana, moto akufa aza te, omoni? Mais problème eza ke ngai se nasalaki wana mpo na Manu te, nasalaki mpo nalakisa na si ke oza folle, mais tu n'es pas folle plus que moi, omoni? Nde eloko nasalaki kanga na te parce que amerdaki nga trop. Mama, oto imagine banda dimanche wana nauta mariage ya Trésor Mukuna, nazongi ndako minuit, nde nalala 4 heures ya bandi kostresser nga. Nakangi telefone na nga moko, mais naza lisusu à l'aise te, nakangi mpo na orespecte yo. Nalali 9 heures, nalamuki lisusu message kofinga nakipe yo te, obengi nga na numéro no, ofingi nga, na répondre yo te parce que tina ndo répondre te, c'est parce que nga nasola ye na Manu, tomoni naotalake naoki orépondre ye, nalobi mabe ebalukeli Manu kuna. Mais nga naokanga motema, nazela appel ya Manu, nasolola na ye, achange numéro e akoma obenga na numéro, nazofinga nga, na bloqué numéro na ye, naoyamba yango te. Asombi SIM ya sika, je sais pas so alai na SIM na ndako, atie crédit, arapele nga mpo na kofinga. Mama, lundi jour nalobi momba nalaki stressé, nasali mosala te, nake na mosala, na ofanda na WhatsApp ndenge baninga na ye ayebisi bacopine babanda kofinga nga, ataka nga atia numéro na officiel, bacopine ti baenregistre numéro na nga. Omoni ka moto akomeli: "Allo, sali, ça va Karine, je t'aime beaucoup." Ozontika merci bemba mama na yo, yo osaka na mbala camarade na nyonso olakisa yo, okanisi camarade na biso oboya Sinsa mpona, okanisi mama oboya Sinsa mpona ye, baza na mwana, yo oza eloko te, oza mopepe, abala ye boye na boye. Mama, natali niveau ya humiliation wana. Lobi na butu na solo na Mano, mabi: "Mano, tolola na mwasi na ye, yo oyebisanga te toza na mwasi, oyebisanga mpe te tobala, mais lokola nayoki naotuna mambo wana après, mais na minute oyo naa na kanda, benga mwasi no matoi tola atikani babêtises mpo nga na osala bêtise oregretter." Mama abi: "Karine, naza libanda, naza na Paris, mais mpona komepane ezanga 2 heures du temps, zelanga dans 2 heures du temps na opesa suite." Mama atie kuna, nayebi oyo basololaki te. Mama asisi kosola, mama arappeler nga: "Karine, makambo wana esila, nayoka yango lisusu te." Ok, mama, ye se mpe babetaki ye, se mpe basalaki nini, nga na toyebi te. La fille sikoyo abandi kokomela nga bamessage. So akomeli nga message na WhatsApp, olingo répondre, abloquer yo. Omoni, namoni ke te oyo ekomi baje. Manu azalaki awuti epa na nga, alobi okende epai te, oyo moto olandaka landaka ye depuis que façon Manu olalo otikoka nde eza maka, tika ye boye na boye. Nga so nalingi na répondre, abloquer nga. Yo nabe ok, na répondre yo na officiel nanga. Yango moi nakomaki elo te, nazwi kaka bamessage oyo mama komela yanga sur WhatsApp, ndenge abengaka nga babebe, ndenge nabandi kaka kokanga ngo bafoto pa na poste, parce que mobali oyo yo ozolengela, oyo yo omoni suka vi na ye. Yo moto obokelaki yango. Yoka ndenge olobi ke abi akoki olinganga te. Te, nga abokelaki la bouche te. Nga la bouche akopia blo nyonso na WhatsApp nanga, même na officiel nanga. Nga nabokelaki te. Nga soki natie nano officiel nanga, bala bouche nyonso baza abonné na balistar congolais en couple donc basite nyonso na bamisusu oyo kuna nasala kuna te, bazalaka abonné. Eloko nyonso natiaka, bazwaka na bango. So eza important, bayebi ke ekolobisa mokili, baokopie. So eza na ya bongo bongo, bazwaka na bango te. Omoni oyo natie wana, la bouche azwi mama aye kobenga nga: "Karine, qu'est-ce qui se passe?" La bouche atie nga, bato bazobenga nga mawebo, etikatika. Ok mama, nakiti kaka ndenge natiaki bafoto wana. Lelo nafandi journée mobimba, bacamarade ya fille wana ya Bandali ya Kini babandi kobenga nga, kofinga camarade na biso apesi biso nimero na yo, tokolakisa yango Kinshasa, tokotya bambeli, tobetonga ya bon. Ok, bozala mpona bakisa bino kanda, naosala na video parce que nga nayebi famille ya mami. Omoni so otali video, omwana boki na bandeko na ye. Mama azala na Kini, tokendaka ne fixe bango na Yolo, nalalaka na ye kini na place na ndafa na Limete. Mama ayaka epa na nga na Gombe, alalaka. Donc même na place nafandaka, bayebi ke aza parmi mibali na nga nde baza mibali. Donc mpona koloba ke nga ekanga ni chaud ni froid te, eloko yenge bankaka ke mama bango ayebi nga te, mais ye kaka lokola babala ye kaka nde babala ye, nga babalanga te, mais quand même bayebi nga. Donc lokola ye respecte mami te, nga na ngai nala te kaka nga na kosa beti koleka ye. Et puis video wana nasali ya mpo nakebisa, soki acontinue, pas de problème, aregretter kaka ke pourquoi atiaka crédit abenga nga, pourquoi enregistra numéro na nga. Nde eloko aregretter na vie, po apesani na bambanda. Mais nga nasali eloko moko na obeti ete nga na ete omonana te kaka na officiel na nga, na ridiculiser eti na zéro, mpona okende ofilmer nga epa bango na telefone na portable na nga, nakosolola na bamama bango, nazofilmer bango sans ke bayeba ke naofilmer. Nasisi kofilmer, même te na odiscuter na bango te, na omanquer bango. Nasisi na postango, nasisi nakepa bamano. Donc naza plus ke wana aregretter na ye. Manu ayebi nga na makambo wana te, mais deya nayesaki na telefone na bi omoi mwasi ngo atiki te na bacamarade na ye, oregretter pourquoi oyebakanga, mpona obosana na réputation na mobali. Je crois tokabwana mpona makambo. Et puis nga deya nayesi manu nga mpona makambo so asaika baze yasesanga baze kasiliki yo angenga kanda mpona makambo aye, mpo aregretter, mpo ana mposa réputation. Nga na ntina réputation te, nga je m'en fous. Donc na réputation wapi? Bato bayebi yaki na ndumba, naza boye, nyonso mabe mokili eyebi. Donc naa na mposa bazwanga mwa malamu te na mabe nanga, balinganga bongo. Peut-être quelque part, peut-être mobali mosu ngai sur ce plateau déjà, quand tu peut-être tu fais des choses comme ça, moi peut-être okobebi. Yanga kuna na ntina te, naa nanga na ntina mobali mosusu te, mpo naza déjà na mibali. Donc so naa na mposa babala lelo, nga kari nalata lion, bato mpo nde batalanga na internet, baosutukaka mariage ya Karine Mokonzi na nini, mariage civil, basutuki vendredi wana, basutuki bakama mobali abimeli wapi? Mpo naa na mibali oyo balingaka même mpa nabwaka bango, natangaka bakombo na bango te, naza na bango parce que nini, nazalaka nanaka na Kini. Oui. Liloba, je t'écoute. Mama, nga problème na nga eza yo ozojuger nga te, nga mpe na ojuger yo te. Mais problème eza nini? Problème eza ke soki ozobima na boto, oki oza na mibali 5, 10, comme mpe ye manu oki oza na basi ne 30, mais manu nano amanka nga respecte. Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.